Bonjour et bonsoir. Esikani sotubino bozwami na banda konabino. Ngai nazali ndeko na bino moko na kombo ya Koko Mata. Na ye lisusu liboso na bino ko talisa bino mai oyo ebombami kati na biso. Oyo ete Nzambe asepeli kopesa biso na bolingo na ye. Toye ko présenter bino émission oyo kombo na yango Savoir et faire. Savoir et faire ezali na makambo ebele oyo eza kolobela makambo tali ba vie na biso. Alors biso na mayele pe oyo Nzambe apesaki biso tomoni te tokoki kokabola na bino oyo Nzambe apesaki na biso. Na émission na biso ya Savoir et faire tozali na makambo ebele oyo esengeli na biso to talisa bino bandeko esika nyonso oyo ezwami bino. Alors na eloko ya liboso tongaki totalisa bino oyo tokoki kolobela ezali Tobengi la vie de mariage. La vie de mariage, pourquoi la vie de mariage? Parce qu'on a constaté que non, bat ebele, baza koye bate comment bako vivre la vie et mariage. Mais na kati émission na biso ya savoir et faire, tozali na ba makambo ebele ba sujet ebele o to ko partager na bino. Pourquoi tozali na la vie de mariage à moins d'âge à 18 ans, tozali na oyo la pureté, tozali na kolobela sur la sorcellerie. Est-ce que la sorcellerie eza mabe to eza malamu? Nde na batinye sote oyo yo bakolanda biso malamu bakoye ba sorcellerie ezali mabe na nini ezali pe malamu na nini obiso tengi totalisa. Et puis ici tozali na oyo tobengi l'ancestral. Tokolobela eloko oyo batebele ba négliger yango oyo tobengi bokoko na biso batebele ba négliger yango. C'est pour cela makambo ebele oyo ezo salamela bato bazoye bate cause nango ezo sala pe nini. Et lisusu tozolobela sur l'éducation politique kaka na kati ya émission na biso ya savoir et faire. À part wana tozali susu na comment se consoler pendant la déception. Et puis tozali na oyo babi comment se maîtriser devant l'obstacle. Et puis tozali susu na comment neutraliser les sida. Na ebesika na tezami bino et kozala vraiment moi ma kasi mingi pona ko luka kolanda biso meto pesi bino invitation oyo ya kolanda émission oyo na zapenza na assurance makasi bato belé bako découvrir makambo belé oyo bino boyebité niyo surtout wana 9 émissions 9 sujets oyo tozana ngo na émission savoir et faire boko découvrir yango niyo surtout na makasi ya grand studio oyo tozali na yango na kombo ya RMV studio. Ezali studio monene oyo epesi biso penza soutenir biso makasi mingi etie ba possibilité na bango niyo surtout et soutenir biso penza ke lelo totelema liboso na bino totalisa bino makambo oyo tozali na yango. Tozali na makambo ebele oyo za kotala makambo ya vie oyo tozali nango vie sociale. Bato beye bazotambola malamu te niyo surtout ezali kaka pona kozanga koyeba. Na kotirer moi verset moko quelque part pe na Bible na pesi bandeko oyo mususu bazali pe ba chrétien quelque part raison nisika balobi na Osée 4:6 mon peuple périt faute de connaissance. Alors c'est vrai eza faute de connaissance tout le monde a rango même batebele makambo ebele bakuta na rango na vie ezalaka cause ya kozanga koyeba tango mutasala ka mabe simanango tango koza conséquence ndabe baka soki na yebaki. Cela veut dire que non et si kawana to pesi pe raison na ba oyo balobi faute de connaissance mon peuple périt ndenge Nzambe alobaki. Alors pour ne pas tarder tozo ke na bino mbango na kotalisa bino nano sujet oyo ya liboso tozali na yango ezali la vie de mariage à moins de 18 ans. Pourquoi tolobi à moins de 18 ans to expliquer bino yango na kati ya émission na biso. Et après tozali na autre kolobela bino la sorcellerie. La sorcellerie est mauvais en quoi et malamu en quoi obiso to talisa bino. Pourquoi la sorcellerie tolobi qu'ils appellent malam. Alors bandeko sikani tezwami bino pour ne pas tarder tozo kende kotal sabino pourquoi tozo ngatolo bela likambo etali la vie de mariage. Bandeko isika ezwami bino bandeko oyo bozali na posa ya kobala. Pe ba oyo bozali déjà na kati ya libala. Tolingi total sabino eloko moko ezali très important. Ezali nini? Libala ce n'est pas esika oyo mutu ayaka koluka bomengo kaka ezaka atesika mutu ayaka kozaka ba plaisir na ye ndenge bato mususu avant abala abana yuko kanisa déjà na bato oyo mususu ndenge amonaka bango ki ande kwana bale azaka malamu na libala na ya libala eza malamu mutu mususu pe soka yuki conséquence ya makambo esamela bato na libala mutu mususu alobi ke no libala eza mabe.
Ce que tu as sabino sens oyo il y a libala c'est quoi auto bengi en français mariage. Mariage d'abord ezali nano nini. Mariage en sorte que kolobakeno ezali makomi balé ezali ko sangana. Ce que ke na kati ya humanité to bengi yango lokola ba couple oyo ba luki kozala bomoko pour na vie na bango mobimba. Alors ba tebele ba négligaka likambo oyo tali libala ba mususu pe bazwaka yango na ba aventure. Alors bandeko oyo nano babali te ngali na sabino libala ezali eloko ya aventure te. Pona ni nango ba keza aventure te. Okoki kobala mwasi te soki oyo yo moko nano ozali préparer te pona ko bala. Tout comme mwasi okoki pe ko ndima mobali te soki pe nano okomi prête te pona ko zala na kati ya libala. Pona ni tolobi bongo parce que na kati ya libala soki oyebi moto malamu te kokamata te ondima engagement na ke moto wana azala lokola mobali na yo lokola moto oyo akozala molongani na yo. Tout comme lokola pe mobali okoki kondima kaka te kozala na mwasi oyo oyebi malamu te. Alors tongi tolobela comment okoki koyeba moto oyo azali malamu. Moto oyo okoki koyeba azali malamu na ndenge nini. Na tango ya libala ezalaka tango moko ezalaka mabe pe ezalaka pe malamu mingi po soki osali choix ya mabe. Alors balobi soki osali mauvais choix eko déterminer vie na yo mobimba. Alors moto asali choix ya malamu pe eko déterminer pe vie na ye mobimba. Alors tozolobela nanu na titre 1 que comment okoki kosala choix ya malamu. Choix malamu basalaka yango ndenge nini. Choix malamu basalaka na ndenge ya oyo ba capacité oyo yebi oyo zali ba potentialité oyo zali na yango. Elingi koloba ndenge nini soki yo yebi ke ozaka mutu ya kanda mingi kolinga te un jour kanda na yo oluka ko manifester ngo na mutu moko oyo yo oyebaki te peut-être azaki innocente na makambo na yo involve ye ndenge balobi yango na anglais na français balobi ke na terme mosusu balobi ke non olingi olatisa mutu makambo na yo oyo ozalaka na yango. Soki ozali mutu oyo ozalaka na souci mingi kolinga te souci na yo oluka opartageaka yango na mutu moko oyo aza innocent ayebi te esika nini yo ozwelaki souci na yo. Bandeko nazolobela eloko wana ya koluka koyeba mutu oyo kolinga kozala na ye comme partenaire na vie na yo mobimba. Libala ezali eloko tokoki kosala yango te mpona maseki mpona ntango moko nsima nango bokabana. Libala ezali eloko basalaka yango mpona libela. Alors soki osala libala mpona libela esengeli osala choix ya malamu. Choix ya malamu basalaka yango ndenge nini. Choix ya malamu basalaka boye. Soki omoni yo mobali okwandi ko se sentir que non ngai na komokoma na posa ya kozala na mwasi. Eloko ni esengeli osala okoluka oyeba nanu eloko liboso ba défaut na yo. Ba défaut na yo okoluka oyeba yango défaut no ezaka nini. Défaut na yo ezalaka ke okoka kolobaka vérité te epai ya mwasi. C'est vrai nayebi ke ezali na ndeko moko alobaka penza eloko ngai esalaka ke ngai na mwasi na ngai to bebana ezalaka mingi kaka ke po vérité ezali na kati na biso te. Wana pe ezali défaut kozanga vérité na kati ya libala ezalaka pe défaut. Tout comme humilité to muto aza humble te na kati ya libala ezali pe défaut. Alors mosusu ezali ke muto azalaka kanda mingi ezalaka pe défaut. Alors comment okoki koluka koyeba te ngai muto oyo nazokende kosangaje na ye ete nazala ndenge nini po tozala malamu. Okosala makasi oyo banana kokombattre oyo yo ozali na yango. Tango oko maîtriser kanda po kanda elongwaka nango mutu te mais ba maîtrisaka nde kanda. Okoloba ke non tango likambo ye yo fo yeba ndenge nini okoki ko comprendre ka mutu pendant que mutu asali nanu likambo. Okoki comprendre des défauts pe ya mutu. Oyo fo porter un plus na kati ya eloko babengi libala. Na ndenge nini oyo toza kolobela na lombango libala ezali ndeko nanga na zebisa bino eloko ya lisekite. Makambo nazoloba bandeko musu bazali na kati ya bandako bazali kososola makambo nini oyo nga nazali koloba pe bandi ko comprendre déjà que non na kati ya libala ezali eloko ya kosangana te po ba misu bazana na kati kutu bakomoluka babima mais ba oyo pe bazana ni ignorant bazoluka bakota alors batebele bazozwa libala eloko ya kosakana. Même nzambe asepelaka te bato
sangani nsima na yango bokabwana po kokabwana ezalaka kaka likambo ya mabe soki ekoti na kati me koluka koyeba mabe wana eutaka wapi oyo etindaka ke bato bakabwana l'un de badefo oyo nauti kotanga yango nde ezali moko oyo esalaka ke bato bakabwana na libala mwasi azali être oyo azalaka deja na bolingo kati na ye mobali azali moto oyo azalaka deja na humilité mais azangaka nde bolingo mais mwasi azalaka na bolingo mais azangaka nde komikitisa nyonso tu mibale ezalaka defo oyo esalaka ke mwasi na mobali ebokoka kovanda ntango molai te mpona nini tolobi bongo sur 100% ya bato oyo babali tokoki koloba ete ata 2% oyo bazovivre vie heureuse na kati ya mariage ata oyo azali mosali na nzambe okoyoka basali na nzambe mpe bazali kokabwana elingi koloba te makambo wana eza koloba kaka teke beaucoup de prière mais eza koloba mutu d'abord il faut abanda kocomprendre badefo na ye nde ntango akozwa maîtrise ya defo na ye akoyeba ndeni akoki kosala koyeba nini oyo moninga alingaka na nini oyo moninga alingaka te biso mibali tozali na defo moko tolingaka basi tomikitsaka tosesumetaka na babesoin oyo basi basengaka biso mais quelque part tosalaka oyo babengaka nini ozosala bafausse humilité c'est comme si on dirait que olingaka mwasi wana mais nzoka ozangi bolingo posa na yo ezaka moko lokolo ozaki na posa kozala na libala enaluka mwasi wana nayeba nzoto na ye mwasi aza kitoko c'est preuve ane ke non moto po abala atalaka mwasi oyo azali kitoko nasepi na mwasi oyo azali kitoko mingi kitoko yango ye amoni extérieurement mais intérieurement amoni te elingi koloba ke mobali azali kozanga oyo babengi bolingo bolingo ezali un effet wana ezalaka na nini ntango omoni mutu na badefo na ye il faut oluka okota kati na ye oyeba mpona nini mutu oyo raison nini mutu oyo azalaka boye ntango yo kocomprendre raison wana par là nde yo komema implice naluka ndenge nini nakoki kosala makasi ete ndeko oyo acomprendre ke oyo azalaka na défaut to likambo asalaka eza boye ezalaka malamu te mobali azali un éducateur na kati ya famille soki mobali ya solo oyebi koma koloba na kosolola na mwasi na yo te yebaka ezali déjà première chose oyo ezomema échec na kati ya mariage na yo il faut dans toute chose faut yeba koma kozalaka na conversation entre yo na mwasi na yo cela veut dire première ami na yo azalaka mwasi deuxième ami na yo azalaka oyo ezali bana et troisième ami na yo azali oyo ezali famille na yo quatrième ezali baninga oyo bazalaka na libanda cela veut dire ntango yo ozwi mwasi na yo lokola molongani na yo elingi koloba lokola yo milingaka yo mobali esengeli olinga mpe mwasi na yo lokola mpona nini nalobi ke mwasi azalaka deja na bolingo eza na eloko oyo mwasi amonaka ezalaka malamu mingi eza lokola sacré mpo na ye ezali nzoto na ye soki mwasi andimi apesa yo nzoto na ye elingi koloba naza koloba te mpona baoyo bazali bandumba bango bazopesa bolingo te me bapesaka nde bolingo kaka mpona mbongo en réalité mpona mwasi andumba akozala na posa te ke nsima na yango nde ayebisa oke no yo fo bala ngai to ngai na yo tokotika libela elingi oyo bambongo nde motu ezali esangisi bino soki mbongo opesi ye nakanisa likambo oyo yokanisi oyo yokanisaki kosangana na mwasi nde yango nde libala yango wana eza libala te bandumba basosola na bango yango ke kosangana nzoto ezali libala te alors nalobi bongo pamba te bato ebele yambo babala batalaka bo eskize ngai na terme oyo batalaka nsima ya mwasi moto mosusu atali mwasi na ngai aza kitoko atiaka babote na ye kitoko aza na taille ya malamu ça ce n'est pas l'amour on a vu beaucoup de personnes oyo ke balandaki kitoko ya mwasi na kati ntango akomi na libala kitoko wana azali soki komona yango te omoni ke moto mosusu omona aza na mwasi ya kitoko me nsima nango abimi libanda ake koluka lisusu mwasi mosusu elingi oloba ete ake kotrouve oyo ye akanisaki te cela veut dire l'apparence ce n'est pas l'amour l'amour ezali eloko ezalaka kati na moto mpona nini tolobi bongo pamba te bandeko soki toteyani te yebaka ke tokoboma mokili oyo nzambe apesa biso ya kitoko libala bandeko na ngai ezali eloko ya kitoko soki olingi ovivre mpe bénédiction na kati ya libala na yo yo esengeli ozala mobali ya bwana mpe ya mayele libala ezali esika oyo bato bazali basage
nde bangwana nde babomi na libala libala ezali kaka te mpona bato oyo bazali bato ya basentiment un sage azalaka moto oyo azala lokola azalaka na sentiment te azali moto oyo avant ça likambo ayebaka koraisonne raison laquelle tomonaka ete bato babala soki bawumeli bato ebele balingaka kozwa bango lokola baparin mpona baye kokabola na bango oyo ezali vie na bango balekandaki sur le bon et sur mauvais comment kokaki kose maîtriser ti bawumela na ntango wana raison laquelle yango nomoni bato ebele mpo babala na balukaka baparin balukaka baparin mpona ntina baparin bakabola na bango likambo etali expérience ya libala alors mpona kokende mbangu te tozokende na bino malembe pamba te likambo ya libala ezali mpenza motuya mpona kosisa yango na mokolo na lelo na ndimi teke tokoki kosisa yango na mokolo na lelo mais tokokende malembe na bino mpo boyeba ete libala soki okoki te ndeko na ngai na kopesa yo conseil wumela na yo na vie na yo ya kisilibataire mpo un jour oloba te ke mwasi wana aza mabe ndeko mwasi soki yo mpe okoki na yo nanu na libala te okoki na yo kozala na immunité te koloba te ke libala ezali mabe eloko oyo ndeko mobali esengeli olinga mwasi na yo okolinga ye na nini okolinga mwasi na yo na oyo nyonso tu oyo okutaki na ye na yango oyo ye azali mwasi moko aza na défaut soki osepelaki na défaut na ye alors défaut te moto ekosala keno emema bino na libala mais eloko oyo eza très important esengeli yo olinga mwasi to okoka koluka kosangana mwasi eloko ya liboso ezali comportement ezali eloko oyo ya malamu ata moto akoki kolakisa yango extérieurement mais intérieurement te mais soki ovandi na moto ata kobumeli okoya koyeba ke oyo nyonso abandaki kolakisa yo ezalaki kaka bafausse comportement mais intérieur okokomprendre yango kasi okomi kati na ye elongo mpona nini mwasi nyonso tu soki alingi abala na mobali na ye abombaka ezali nyonso tu oyo ya mabe oyo azali na yango pamba te mpo posa na ye ezali déjà ke nabala mpo nasepesa famille na ngai balobi ke ngai nakomi kokola ngai mpe nasali mpo baninga babali ngai naza kobala te libala ezali eloko ya concurrence te libala ezali mpona bato oyo babongami moto abongami yango balobi une sage femme bâtit sa maison cela veut dire sagesse oyo bazobenga na mwasi nini sagesse oyo bazobenga na mwasi oyo azali koluka koma kozala humble devant mobali na ye na majorité okomona bato ebele bazali kokabwana pamba te mwasi alingaka komikitisa te devant mobali na ye alors okomona mpe kote mobali ebele eza kokufa mpona nini mobali asaka toujours fausse humilité aza na basekret na ye abomba apartage yango na mwasi na ye te pamba te ta mosusu atuvaki mwasi na ye aza na mwa makambo moko oyo eza koassire te atalisa ye mpena bolingo nyonso tu mpo na baexpérience nyonso tozoleka nango na vie mibali ebele bazokomprendre ke non basi bazali na badefo moko ya makasi oyo ke kosala lokola ndeti amikitisaka epai na ye na ebandeli me ntango akoyeba makambo nyonso tu faiblesse ya mobali nde mwasi alati manzaka lokola nkoyi alingi susu komikisa te devant mwasi devant mobali na ye bolimbisa pamba te mwasi alukaka kaka ayeba faiblesse ya mobali me mwasi oyo aza sage soki akomprendre faiblesse ya mobali asalaka makasi lokola na bolingo wana asaka makasi nini ete aluka kofaire surmonter mobali na ye na faiblesse wana po ete bazala elongo alors ndenge moko mpe na mobali soki okomprendre ke no mwasi na yo aza na défaut moko lokola ndeti ya humilité oyo basengi na kati ya bible ke balobi femme soyez soumise soki mwasi aza na soumission te eloko wana esaka mabe mobali yo fosala makasi lolenge nini oyo yo okoki kosunga ndeko na yo mwasi to oyo azali molongani na yo tobengi partenaire na yo na vie bandeko na ngai bobenda mwa matoi mingi bolanda biso pamba te na émission tokoyebisa bino makambo ebele ya nyonso to wana ndenge toutaki kotalisa bino ke tofungoli bino kaka introduction pamba te eza na mozindo ya makambo oyo tokoki kolobela bino na makambo tali libala bandeko na biso bolanda biso mpenza malamu mpo mozindo ya makambo etali libala ndenge tolobaki ete ezali penza tellement profond tobombi yango po oyo eza introduction kaka topesi bino mais soki bolingi bolanda yango malamu botala biso na site na biso ya RMV Studio Congo Sud kuna nde bokolanda baémission na biso nyonso to oyo ya savoir et faire tozala makambo ebele nde toyebisi bino parler sur la vie de mariage parler sur la sorcellerie parler sur la pureté l'ancestrale
comment pour se tenir fort un obstacle donc les gens makambo belé comment neutraliser le sida alors batebe na bi ke boko zala penza na posa bolo ka boye bango soko boye bango na mozindo bo landa biso ningi tolobi na site na biso ya RMV Studio Congo Sud kuna nde boko yeba makambo belé pe numéro na biso boko mona yango ezo passer na écran wana ezali numéro soko bolingo za na contact na biso numéro ya 084 78 540 23 kuna nde boko benga biso nde boko za biso wana ezali numéro na biso moko so bo bengi biso boko zwa yango wana ezali numéro na biso moko soki boza na posa boyeba pe plus ndeko moko azandika moko zo tongisa ye a hésité te toza wana permanent pona ko conseiller bandeko oyo même ata na ndako lelo écoutez na obstacle moko ozo bandeko ko sa sortir te numéro na biso yango ezali 0027 na bato baza libanda 84 78 540 23 wana nde bokozwa biso tozali penza na possibilité ya ko répondre bino 24/24 esika nyonso oyo ezwami bino oyo bino bozali yango wana pena esengete bisa bino c'est l'introduction mais bon raté te à ne pas rater ozali émission oyo ezolobela makambo ya ba vie na biso bozala vraiment très attentif soko ozala ki muto olandaka ba makambo ya pamba mayebaki oyo ezali bien pour ton éducation ekoide yo ekofortifier yo ekoide yo na makambo ebele oyo oyebi te comment okoki konsa sortir devant ba problème comment pe okoki koneutraliser sida na bandeko oyo soki oyebi ndeko moko azali na maladie ya sida bolekisa ye liboso ya émission oyo bopesa ye site numéro ya nini site na biso oyo alanda biso to numéro téléphone na biso ya 084 78 540 23 wana tokosolola na ye tokoyebisa ye epuis bokomona baresultat ya makambo oyo tozali koyebisa bino toasire bino ndeko nyonso to oyo akolanda émission oyo akozala guéri moralement physiquement et puis spirituellement parce que tozolobela makambo ebele ba émission ezaka nango ebele mais oyo je vous assure que mutu na mutu akozwa part na ye pe akokomisa nzambe mpona likambo yango wana oyo ezalaki po tebisa bino na ngonga ya lelo yango wana matondo.